mpiko bana, boyika mpiko bana nanga, nkembo na bino yango wana ebelemi. Boyika mpiko bana, boyika mpiko bana nanga, nkembo na bino yango wana ebelemi. Boyika mpiko bana, boyika mpiko bana nanga, nkembo na bino yango wana ebelemi. Bana nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo bongo libelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo yango wana ebelemi. Bana nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo bongo libelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo yango wana ebelemi. Mokili mokofinga bino, mokili mokotyola bino, bobanga te, botalela kaka nga. Mokili mokofinga bino, mokili mokotyola bino, bobanga te, botalela kaka nga. Mokili mokofinga bino, mokili mokotyola bino, bobanga te, botalela kaka nga. Bana nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo bongo libelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo yango wana ebelemi. Bana nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo bongo libelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo yango wana ebelemi. Mokili mokoluka bino, kolakisa bango esika Nzambe na bino akofandaka e. Mokili mokoluka bino, kolakisa bango esika Nzambe na bino akofandaka e. Mokili mokoluka bino, kolakisa bango esika Nzambe na bino akofandaka e. Bana balingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo bongo libelemi. Nalingi te moko na bino azanga nkembo, nalingi azala nsembo yango wana ebelemi. Kimbangiso ye! Kimbangiso ye! Oye, espoir du monde, Église universelle. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, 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 Yerusalemi yamba likunanga tata Nzambi fumu Yesu ye tata mwana velela. Tata mwana velela oye! Tata mwana velela oye! Tata mwana velela oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana velela wazola walembizola kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka eh. Na nkombo ya Tata Mwana Molimo Santu, Nzambi apungu khole pwanga lutambi wosisa mutali yendi kengu yelukumugona ngeli kuwamba lengombi totuka baketu mundembi bakiyakala musangile lundombaka mukamba wokamba bakandezi ndinga abedie yembi kuputu kutotuka alangala ngongo munzila tomuwania akimbangu kisileke tsambo mwanga mikani nzambi wanga zulu yetoke bima byoto bundinga wotubumba mukyaku kifwanusu nzambi wochikaloli kaka lempuka lotokolo lyaku kaka kutangili kumbundu bana bakutwisi papa bana na yo biso nyonso toye liboso na yo Nzambe na biso, limbisa biso nanu liboso. Ya mibale papa, nkembo lokumu epesamela yo. Ya misato papa, merci mingi na kimia monene papa oyo omemeli biso. Soki yo te mbele toyebi te. Kimia wana ezali kati na biso awa mpo na yo Nzambe na biso. Yango wana papa topesi lisusu merci. Toye pamba te papa ozali komona liboso na biso mwa mai wana oza na bapaya. Bapaya nyonso ozali na bango papa posa mai opesi bango mai. Yango wana papa pambola fongolela biso koleka oyo topesi eza ya moke. Ntango nyonso toza koya pembeni na yo, ntango toza koya na Nkamba, toyaka na ebele bangola bana Kinshasa, makambo nyonso ambanzaki tutomba ya Satana alonaki ekende mosika, toyoka yango mosika, tomona yango mosika, me na bana na yo eya pembeni na biso te, na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Kimbangiso ye Nzambe apungu kole kwanga lutambi mutali yembi oye ebeto bien ebeto. Tolobaki na bino mokolo mosusu na Nkamba na 1982 awa kaka esika ye avandi Papa Diangenda, ntango wana azalaki na costume ya Papa Diangenda awa, bankole nyonso tolali awa. Al mbala moko alobi ntango wana tata akoya ye kaka mosusu te, ntango tata akoya mosusu te, tata yango bongela meso ye obie ye te. Bankole bato batumbolaki likambo 1982. Bankole, Papa Diangenda alobi na costume na ye, bankole bozokisi ngai. Ngai te, biso tobombaka bino kobomba. Mais tango biso tokozala na nzoto oyo te, tata akoya. Tango tata akoya, ye nde akosisa, ayebi makambo na bino. Mama Mikala azalaki na porte wana. Mama Mikala moto asotaki bankole nyonso mbala moko ale asimbi mama bolongo na ye. Ye wana mosusu te, papa lemvuka, papa pardon. C'est eza secret na yo, papa lemvuka. Soki tolobi te papa, bana mike na ba mosusu bakoyeba te. Baza koyeba te papa, yango wana toza kobimisa parfois ba secret wana papa Nzambe na ngai lemvuka. Lolokolo liako papa. Alobi ntango tokozala na nzoto oyo te, tata na biso abota biso akoya ye nde etango wana akoya akobimisa bino bankole nyonso tu biso tobombaka bino kobomba meli akobimisa bino polele me ntango toyi awa directement na 2002 le 2, le 2 avril ntango leta aye avandisi na kiti ya bokonzi na apesi bokonzi na ye na reconnaître Tokei le 6 avril, nayoka kaka boye papa ayebisi ngai tata Matomelo bankole bokende nanu te. Toye kozonga alobi yebisa bankole nyonso le 2 juillet il faut namonaka bino awa. Nzambe Molimo Mosantu ye! Tata ye obie ye te! Soki oza na doute, longola doute, okotikala kaka. Nzambe mosusu aza te. Nzambe amibombaka kaka tango nionso. Nkolo Yesu alobi, abikisi moto, alobi, koloba na bato te, bomba. Mais Satana amipesaka publicite. Nzambe amibombaka kaka tango nionso. Yango wana, zala na sima Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mokili mobimba, Nzambe mosusu aza te. Na Amerika aza te, na Europe aza te, na Asie aza te, na Australie aza te. Azalaka kaka na Afrika, awa epai na biso na Congo centrale, na Nkamba, Yelusalemi ya bongo bie bongo te. Oyo akotikala atikali. Nzambe na biso papa, pardon, telama papa, bana na yo topesa yo mbote. Topesa Nzambe na biso mbote ya esengo ya lokumu mpe ya lokito na Kongo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Papa, bana balingi koyoka monoko ya lipamboli. Oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Eumwe. Embazi. Bilongo bya kolo ye. Eyangalala. Esengo bien esengo te. Kiese woka kiese koi. Tsai woka ntsai koi. Ah. Kambo papa Matomene alobi eh, eza bongo. Eza bongo. Eza bongo Nzambe apungu kode panga lutambi mutali yembe papa. Mosusu aza te yo kaka. Yo na yembe na yo wana sikoyo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, tozali ba jeune, toza na makasi, makila na mai ezosala, ezosala bi ezosala te? Eza esengo mingi ndenge tomopesi na mosala ya Tata Nzambe. Volonte ezali mingi. Boye nde malamu tokotambola mpo ete toza kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Boye? Ya solo? Makasi ezali eh? Na boye tokolonga. Bapesi biso likambo to rapidite. Oh, bilaka ezowumela te, biso kaka ewumela ezotala biso, ewumela te, me malamu ewumela te, pasi eleki. Force oyo toza kobimisa lelo Yango nde kobenda makambo nyonso. Kasi soki tolembisi, ntango wana okomona ke makambo ekowumela. Sala boye, tosali. Sala boye, tosali. Sala boye, tosali. Na ntango wana, Nzambe mpe akotala, ah, volonte eza na bango. Celui qui croit. Nzembo wana nayoka yango na ba banani ba ah, ye ka moto aye mibale kaka baza kuna ya et celui qui ne croit pas allez tant pis pour lui. La puissance, la puissance de Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, veut se manifester sur toute la terre. La puissance, la puissance, la puissance de notre Dieu, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, veut se manifester sur toute la terre. La puissance de Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, veut se manifester sur toute la terre. La puissance, la puissance, la puissance de Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, veut se manifester sur toute la terre. Celui qui ne croit pas, tant pis pour lui, ça ne nous regarde pas. Celui qui ne croit pas, tant pis pour lui, ça ne nous regarde pas. Celui qui croit, celui qui croit, celui qui croit, c'est celui-là qui sera avec nous. Celui qui croit, c'est Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. C'est celui-là qui sera avec nous dans le ciel. Merci GGki, baza au complet te. To revese bango likambo te. Pourvu que maloba eyokana, eyokani be eyokani te. Ndima nde Nzambe ayambi yo. Soki ondimi te, eloko moko te ekosalama epai na yo. Yango wana toza na esengo ndenge tomipesi biso ba jeunes. Kala toza koloba likambo yango ya ba mikolo, biso toza nano ba jeunes. Mais lelo oyo ba jeunes tomipesi Nzambe soki asepeli biso tokozwa nini? Please, please. Ntango ezali ntango ezali ntango na biso tomipesa kaka ba surprise ezali mingi pa tozokende toyokani hein? Yango wana nazo force Misala oyo toza na yango sikoyo, tosilisa yango. Mikolo ekoya tozotala makambo mosusu. Alire mosusu ekozala mpo Nkamba ekokoma monene. Bethlehem ezalaki mboka moke no? E, lelo soki oke kuna ezalaka ndenge ezalaka? Nkamba soki oye na retard Presque toloba ke ti awa na Kinshasa koleka meme Kin, Nkamba na Nkamba kaka ekozala ndenge wana. Pamba te moto nyonso akolinga nini aya na Nkamba. Likambo wana ekosalama parce que programme ya Tata Nzambe ye moko moto ayebi yango. Mpo akosangisa biso nyonso esika moko. Ndenge Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda aza koloba, Babele ya kala ekweya, toza kotonga Babele ya sika. Egal est egal, oyo ezalaki na motu ekomi wapi? Na mapeka. Nzoto ezali kaka moko. Kuna tobebisa, awa tozali kobongisa. Yango wana tempelo ya misato biso nde totongaki. Ntango papa akendaka na Israël, ah, soki ya solo oza mwana ya Simon Kimbangu, awa biso mbula ebetaka te. Soki betisi mbula tondimi yo. Likambo wana esalamaka bi esalamaka te? Sika wana nde balobi na ye tiela biso libanga ya temple. Papa alobi nake nano nsima nde kozonga. Ntango aye aye kotia ya nkamba selo programme ya tata Nzambe. Ya misato etongama wapi? Donc ye moko Nzambe nde atambwisaka biso, ba programme nyonso eza na maboko na ye, biso tozosala kaka. Yango nalobi tata Matomene makambo oyo azwili yango wapi? Ye moko aza kokundola yango ngai te. Mpo na bongo biso ba jeune sengi courage Force ezala. Nkamba ezo koluka ba volontaires. Awa pe na centre tozo koluka ba volontaires ezala propre centre po oyo bakoyela biso ba mosusu bakolinga na hotel te. Soki toza na bisika na biso ebele nde bakomeli pa na biso moko. Mais kozangela nde oyo bakozwa place bazwi, soki bakozwa te Bango nde bako debrouiller mais oyo bakoya na compte na biso ah tokoyoka soni te ye moko l'etat akamata kilo wana mabe to malamu hmm. Yango tolobaka tosa l'etat ta liboso biso tolandi bakoya kaka mpo na biso te me mpo na mokili mobimba fo tobongisaka makambo programme fo ezalaka kitoko Nde yango moke Nzambe apesi biso mpo na lelo, yango wana. Mpo na biloko bomemeli biso, bakolo baloba ete kole ya malamu babetela yango maboko mbala mibale. Biso tosali boye. Merci na oyo nyonso boyeli biso na ntongo ya lelo. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Maboko makasi, maboko makasi. Diasuka, Lweleke Mbote.